bande konangai to zala kanesengo tango to kutana ka mikolo nyoso na loba ke sengo pona nini parce que vous allez bande konangai mingi bozami li bande ya Congo rendez-vous tikala moko émission to kundo la émission population wapi tutuna ka mituna nyoso na pesa ka bino mbote mingi pe respect mingi pe na bande ko bazomi na Congo parce que bolingi mboka na bino bande konangai ezali sengo mingi pona nini parce que sengeli to solo na Italie makabe ko le kana mboka na biso mituna za biso ya no za ba inviter na biso bolandaki bino moko mwana mboka Bruno Tshibala azongi bolandaki bino moko azongeli musala bolandaki bino moko IDPS mwana mboka Félix Tshisekedi oyo bandeko ba memie susu na ebonga alongo secrétaire général adjoint a commis président national après congrès ya IDPS bolandaki ndenge IDPS mususu ba botoli likambo ya faire dédoublement à parti politique à parti belé ko imakale kale notamment parti ya mwana mboka Bruno Tshibala. Premier va commis tout le monde de désert, de désert, les années de justice, les années autres que le belate, mais c'est tout le belango, peut mon les années confrères journalistes et que les candengeni. Voilà bande ko balandi masolo ya mboka yango e bandit to le bakanabino TV za radio te. To yambi en face bala liboso na plateau oyo. To yamba e kala to solo la pe to sala ba émission kala. Azali moko azalaki ko évoluer. La presse moi na mboka babi baluku na mbote mbote ndeko Flavien lelo yo conseiller ya premier ministre Bruno Tshibala coup de chapeau merci moi na mboka babi baluku na batubele bakomona ba kamwe ndeko babi baluku na combattant na poto ndeko babi baluku na journaliste à un moment donné ba botola ba passeport ah on a déjà moi on bimezate ndeko babi baluku na ba betailler le ko na ndeko les airs les pas pour vivre donc on a dit mon copain ba journaliste engagé oyo babunda po na mboko yo ouais moi na mboka les lois ont évolué pour moi na mboka Bruno Tshibala to banana na wana moi na mboka Bruno Tshibala santé na ndenge nisiko chef ya gouvernement ndeko Bruno Tshibala nzoto ezali kolongono bandeko bamonaki bozongi na ye na Kinshasa dimanche oyo tikoleka atambolaki pe akei vers population o bayaki koyamba ye ebele mokolo yango tokanisaki lisusu balolenge mokonzi na biso Tshisekedi ntango azalaki kozonga Kinshasa ndenge bato bazalaki kozala ebele na aéroport sauf que awa atambolaki ka mwa moke lokola molili ezalaki après azongi ti na résidence na ye epai wapi ayambaki bato mwa ebele tozalaki wana bandeko nyonso ya baplateforme eza kosoutenir ye na bandeko ya rassemblement ebongo mpe bandeko nyonso oyo basalaka na cabinet na ye notamment baconseiller badirecteur bato nyonso tozalaki wana azali malamu mon mboka Bruno Tshibala retour na ye olobi bien yo no bandi pe sanga so maloba parce que monsieur za population singeli ba y a pas de questions tabou répondre à la question na asangisi batu nyonso ayambi bandeko nyonso cabinet mais tomoni d'été de cabinet à Kalazalaki te tomoni batu babetaki makofi et tambo na réseaux sociaux za société na biti tango ya zongi aza à l'aise comme na mutatu na kola tient Tshisekedi ba buzo ba salima na kati ya primature tatango matata ko salima te non problème eza problème ya tango matata te eza problème ya tango muzitu te problème ezali problème ya ba individu hein ndenge yo za na télé 50 awa ndenge to sala émission ndeko Jean-Marie Kasamba te yende DG et ko peut ko sala ke yo na cameraman moko bozo altercation est-ce que Jean-Marie Kasamba muto abenga bino ke bobunda to Jean-Marie Kasamba akoma responsable ya ba comportement indigène si on peut le dire ya bino je ne pense pas nalikambo yoza koloba ya makambo elekaki na primature ya Babitumba ngai o nakoko ebisa yo pas seulement en tant que muto asalaka kuna mais en tant que observateur pe congolais le quoi ba congolais nyonso ezali que responsable principal ya désordre wana ezalaki ancien directeur de cabinet ancien directeur de cabinet mokonzi Bruno Tshibala pesaki responsabilité ya kokamba cabinet. Et puis natango makambo yango l'équipe Bruno Tshibala ake mobembo pour na contrôle médical et puis ko visiter kokutana na ba partenaire ya libanda. Kasi tango yo tikali na libota ozali père de famille. Yende muto ko gérer ba sentiment ba émotion na climat de travail au veiller pour les cas malamu. Kasi tango yo muto zali kolo okomi kozala en guerre okomi kozala impliqué na kati ya ba conflit ya ba bitumba entre ba agent ya cabinet au moni que au perdre bokonzi nyonso yo ba pesaki yo donc bandeko ya Congo siko nde bakendeki musika jusqu'au point ko banda ko ba ke Bruno Tshibala esengela démissionner à Longwa tozana no réaliste
likambo ya Bruno Tshibala na kati wana ezalaki wapi. Et puis namoni bandeko mususu bazolinga même quelques-uns ya bandeko ya majorité Bruno Tshibala il faut alongwa il faut boye ba comparer na bénéfice ya nani parce que Bruno Tshibala a une mission claire organisation ba élection et Bruno Tshibala a gage aux opposition et pesi pote élection ça nini et salama akekuna le roi misuya population akekuna lokola homme orchestre oya kosala po ete élection esalama tozwaki mwa retard esalami l'année passée ndenge akor esengaki esimbi te toye année oyo boye totikali na soki 5 ou 6 mois po baconvoke corps électoral ndeko akotelema po ete bato babundaki bato baza Bruno Tshibala te akoya kosenga ke Bruno a démissionné aza contre baélection to aza pour baélection kolongola premier ministre tosi tomoni yango na mboko oyo ekosenga soki aye na démissionné apesi ndeko Kabila boye te ndeko Kabila chef de l'état andimi yango ekosenga azonga pe epai ya bamembre ya baresponsable pardon ya différentes plateformes oyo ekomposaki likambo ya accord bango sikoyo lokola ekomi kutima wa bakopesa ye 3 noms ye na 3 noms wana ye pa kozwa mwa 1-2 jours apona muto esengeli retard par rapport au processus. Et quand retard dans le processus. Or, na minute il faut bien institution à la consolider. Confiance à la entre CENI, na gouvernement qui donne les moyens. Olanda qui ba moyens pesami na kati ya CENI. Pona ba ko sala ba élection. Nyonso wana ezali ba fleur ya ko pesa na ndeko Bruno Tshibala na gouvernement. Mais ndeko siko Bruno Tshibala za na bekini parce que soko tali architecture politique ndenge ezali ko kende, otali sensa avec fin bas dédoublement à parti politique UDPS Touragi Loseke ndenge akene kufunda na tribunal de grande instance ya Matete ndenge le kaki tolandi biso moko olenga nkoyi en tant que président beti sete abeti misa pona kozongisa ordre na fin bas dédoublement ya parti politique UDPS ezongi na maboko na bakolo nango UDPS o Bruno Tshibala ngai a fabriquer et simbi sous-souté bon siko base ni ndeko Tshibala za na yango pour article la tawana parce que il faut respecter l'intégralité et accord à Saint-Sylvestre et ko senga kozongisa mwana mboka ndeko Félix Tshisekedi topé parmi ba 3 noms et utana UDPS Félix Tshisekedi siko mbi bomona ndengeni olobi likambo moko ya motuya UDPS parce que otangi makambo ya UDPS yo ozali moko ya babundeli nayebi etumba na yo tobunda pe na yo tobunda ensemble tozongela wana tobunda ensemble est-ce que parti politique mune le quoi UDPS o ezali na ko le patrimoine national propriété privée ya ba congolais parce que UDPS ezali la plus grosse machine politique oyo est fabriquée topé et produire ba personnel au bazali ko sala ko ingela okati ya politique mboka na biso tout ça d'accord okende na ba PPRD wana okende na ba parti politique UNC okende na ba mouvement ya ba combattant okende wapi bana wana nyoso bana mboka wana nyoso bauta nekola UDPS 80% au moins pour ne pas être très exagéré. Donc sikoyo machine ya ndenge wana o esali etumba ya ba valeur ya ba texte etumba o UDPS abundi ekweisi batu boni o ba perdre milimo batangisi makila bakota ba boloko ba musu bazana na boloko tina tango tuza koloba awa parti ya ndenge wana est-ce que za parti oko telema olo balelo UDPS ya Tshibala UDPS ya Mubake UDPS ya Félix to UDPS ya Songolo Pakala bongo ba famille ya batu oyo bakufa o babunga na makambo ya bitumba UDPS bako sepela bayoka ke balobi ata te ke UDPS ya famille ya ba Rossi to famille ya ba Songolo Pakala ekoma ya ba songo mutu kingandi yango nazolo bana oke ndeko Bruno Tshibala nasolaki na elobi eleki UDPS za bisote UDPS ezali le seul parti ezali na masse ezali pe na ba cadre pour bandi na 13 parlementaires et bandana na parlementaire mokote tala 13 parlementaires baza jebele eza batu nyonso opusani même l'organigramme UDPS na année 90 oza na directoire epai Kibasa epai Mbwakem epai Tshisekedi na natangi te otangi Mbwakem Tshisekedi Ali Yaou baki 4 directoire osomona nde UDPS c'est-à-dire que c'est un parti pluriel que de la base
au cadre, ça a toujours été un parti pluriel. Quand bien même, vision, philosophie à président Tshisekedi, qui m'a cassé trop que, Aza le quoi autorité, autorité morale, il y a eu des pèses. Hein? Kasina bazo kitana nasima. Et quoi komate ki ngale lonandima ki UDPS koma ya oyo et koma ya oyo. D'accord. OK, en tant que patrimoine national, en tant que dengo za ko expliquer ezali ya mboka o ebundisa un peu Mobutu à l'époque après MPR parti état. Alors, lelo sikoyo Bruno tu vas se réclamer pour IDPS. Il faut se réclamer là-bas. Oui, tout ça va IDPS. Tu vas IDPS. Siko il y a texte. Les camps na regroupement na base. Nazo koma na sunga po tunaki ba voter wa ba saliboy. Mais na rappeler yo ndeko Flavien. IDPS e bundi etumba ya ba valeur. E bundi etumba ya ba texte. Toyebi ka mongo ya texte. Déplace et si quand il y a texte, bah texte le bas qui met article 26 il y a eu des pèses na o Italie remplacement il y a président ou il y a ceux qui a Koufi et là qui président Tshisekedi a Koufi par son âme tile yo tozo zelebembe muto bloquer makambo na matanga azoyi bana lisusu te. Non mais ce qui a dans la gouvernement mais Bruno a le bien envoyé la biso ebembe hein. Voilà volonté gouvernement. Famille penga momuso zolo bakeno biso toza prêt. Sikoyo. Nalinga va comprendre bloquer wa. Il y a la question de conseiller premier ministre. Oui, naza membre gouvernement. Na membre gouvernement. Qui bloque? Naza membre gouvernement. Mais premier ministre alobi polele aza prêt pour ebembezonga. Je vais être auto. Aina ngoto. Mais il y a na ondeni Tshisekedi aza pe na famille na ye. Kozonanda. Sikoyo famille il faut payer et avoir une vérité. To senga ka autopsie biso na Belgique en tant que combattant. To baki mokonzi munene na kufi ya etumba et senga l'autopsie ça la mapo ba condition ya moi clarté. Autopsie senga mangana nani? Na famille. Ba ko yebisa biso que non et de wana ndenge se umeli bo senga autopsie sima moyen ba ça l'autopsie ezate. Oh tozo mona ba procès ba Thomas Sankara ba ko ko kundana mikuwa ba ça la autopsie. Nde sikana ngana koma ko bituna il y a président Tshisekedi yoyo clarté zai pas wapi na koma pe ko moi neti akufi loi normalité tozonga na likamna zo epsa ya ba texte au moins ba texte et le binini et le biso ki akufi un mois après et c'est le congrès salama pour te ba pona démocratiquement alors congrès le banini ba tendance nyonso ya parti ba yo kutana ba poni président ya parti ya sika kasi un mois wane le cas mutu aliboso na batu nyonso ayi bakambi ya UDPS awelisaki abunda bite ba texte za malamu te ndenge tozo violer yango ti to moko ba 1 mois ba 2 mois ba 3 mois to wewi selo ko mo salama basali conclave ba yo sala congrès ezande ko chibala na ba oya yi mais le ba botoli yango te no ko mat tozo tali ka texte parce que ela li ka boa temps bango na temps ba chibala basali congrès moi noki pour masolo makoki ezalaki peu importe. Tango bande ko baza ko voyager na première classe, bakenda Bruxelles mabe, bakanga ba photo na ancien gouverneur mabe, bakende États-Unis, bakende Suisse, ezaki misolote yaki misolote. Priorité na bango spéciali ba Mbembo, to priorité zalaki, alors trouver solution à remplacer. Bruno a sauté premier. Na ba membre de l'UDPS ba réaliser mikanda, ba oki souci ya ba texte ya parti na bango. Basali. Siko bandeko ba yeko sala pe ya bango congrès na sima po lingi yango mingi. Na kati ya congrès wana 98%. Ozomona yemoko 98% wana. Et c'est une surprise pour na mutute parce que tant wana si ba bengadi ba oyo nyonso ya chibala na ya ye na batu na ebakenda. Bakamati mubake na ba oyo ya batu bakenda. Bakamati mavungu na ba oyo ya batu bakenda. Bakamati Mutanda, ancien CGP, président de la commission électorale à parti, Bakende Bazalate. Donc, ça c'est Batunios. Et si quelqu'un a un groupe Moroboé, il fallait que tu aies 110%. Donc, pour nous, on a beaucoup de mascarade. Parce que j'ai du respect pour la bateau, mais le Lendewana, alors, respect à corps intégré. Pour la partie pour la respect à intégrité, il y a corps à Saint-Sylvestre en intégralité nango et c'est qui peut faire un dédoublement et la partie pour que vous tout maoyo bande quoi il dépêche au sous tangi tangi ba bonito ba muso bundaka na Senko pour être le mosaïque la majorité mais ça n'a que dédoubler mais que panza la partie muso opposition
bacha tere menango accord ba yoko kata IDPS ba reconnaître bakati pa nani Zuzi to bongo sensa za juge olandaki te na kati ya accord nalandaki ba abusé na biboye na ezali bazali basalaki conférence de presse lobi awa namonaki ndeko Tarsis Loseka azoloba IDPS ozo continuer bazali mais accord elobi nini ndeko na ngai kasi sensa katifa ba règlement mais sensa aza ministère intérieur te sensa na mission na ye bapesi ye na accord eza ya kokata makambo parce que ngelo ya biso tona likambo to komona oyo bakoloba yo te mwana mboka Bruno Tshibala olenga ko bakoyokana te bomemi yango na bainstitution soki bazoyokana te nakosenga bayokana soki ke bazokana te mpona nini naosenga bayokana naosenga bayokana po soki Tshibala akwei en tant que premier ministre ndeko olenga nkoi mpa osala nini akokweya me bango nyonso bana ya accord soki ndeko olenga nko azobundisa Tshibala ndenge olobi ponga na ebite na solo ba lobi to yoki yango so kasi naza ko ba Bruno Tshibala no bela biso wana lobi to landa awa to yamba bandeko ya Bruno Tshibala awa batuka ba otina ba kabine na bino wana balekana itando na biso ya télé 50 awa pona ko critiquer olenga koi wana ngala landa ka landa te l'infernal azaki na modo oyo na population na premier ministre na Paris pe voilà donc na eba ko bisanga lelo olenga ko kuna pe na kimia na akosa na ako respecter ba texte intégralité mosaïque on fait un doublement IDPS reconnu allez limité wana qualité wana la musala ya Bruno Tshibala akosa Bruno Tshibala akosa na parti musu asika asala asika ndeni kwa itikale moke soki abasa pe mususu akoleka na élection ndenge nini bo to ebite siko bo gérer ngo ndenge nini bino mwa na primature ngo non Tshibala aza posé aza à l'aise oyo kama maloseke oui autorité morale oui ah bon personne ne s'apprécie ya position atindi na après ça il rapport asali musala na ye ya musala suivi ya respect accord te atindi rapport intérieur bazo rapport ba moni ka il dépasse la rencontre ya ngwana allez bon intérieur éducation confirmer le rotin na ba sensa to zela kaka il faut zela pour ba le bien le rotin ba ko ba perdre ko vana ki kinya ba ko dimisa ba pekana ngi binochi bala zungia ngai ntango yazalaki te nalekaki mpa na bino awa nayaki koannonce na bato mokolo babandi koloba o Tshibala abeli Tshibala misu Tshibala o atambolaki na aéroport Tshibala to Tshibala te mwana mboka David Balukuna ekufuka boni toki na maponami IDPS Tshibala ata bobo to ba Tshibala te lobaka IDPS mais dixième Burkina Faso 11e Burkina Faso mais nalobi bato ya IDPS baka na mbujima bayaka na 11e rue bato ya IDPS botiaka de bazalaka na Bruxelles bayaka na 11e rue donc IDPS ezaka moko IDPS yango wana oyo oyebi autorité morale mais Bruno Tshibala te président parti nete mais président parti le sait que moment osalema na limité tobengani osalemi na limité nalobi boye na kati ya parti politique bato bakosala baréunion bisika mo ebele soki bango mpe bakoconsidere ba IDPS basali réunion na bango eza problème te mais na mikanda depuis mobutu ti lelo IDPS ozala na mikanda ebana eza ya limité te mais kasi oyebaka te ke UDPS oyo eyebana bato depuis ntango mobutu adresse nango ezalaka nano epai etikala Kibasa wana oyebi mpe te namoni fo organiser débat contradictoire okokoka nanani tena bandeko oyo yebi ya réunion bandeko ya réunion wana toyambi mpe moko toyambi mpe bino bato oyo ozona mikanda nazali débat contradictoire matière ezali tozali total vrai idée ya maboko nani problème te ok tolongo ya sujet na pona ko parce que émission ni nasuka mwana mboka babi balukuna olongo combattant omeli supandakala obosani combat oyo ba journaliste engagé ebele oyo tobunda ngai yo bandeko elezer tozali ebele oyo tomena combat pour la changement mboka combat supandakala obosani passe ya population émission comme nasuka na koki ko bosana eloko nga moko na botité na ko bosana ondeni lelo nazali combattant oyo na RLTV na l'époque oyo yebi ndeko Basile à l'époque lelo ya ministre combat oyo tozali ko bunda pour la changement mboka oui mais combat wana eza kokontrôler na ebisaki yo na ebiso tokozongela ya ndeko elezer na ebisaki yo nazolo bango lisusu na famille moko tant bana babotami famille ezali botami bato bazana ba membre na famille te bato bazokola ezosenga un moment donné
oyo akepa na ye mais soki no we boye ko se retrouver na azalaki journaliste engagé combattant babotola ba passeport mwazonga poto eza te na poto na ba combattant toujours combattant naza combattant parce que nabundaka mpona makambo boye nga abundaka mpona bien-être ya peuple congolais ndenge naye kopesa naye mpona apesaka baconseil pardon epai ya mwana mboka Tibala na intérêt ya peuple congolais. Ok, na intérêt ya peuple congolais. On les a accord bien que ce que bakolo to kapé bazo récupérer na primature. Banani bazo récupérer primature na bango. Mais primature oh là bas averti. Azali annoncé déjà. Banani bazo botola précisément malade. To lobi kaka. Quand c'est primature c'est là que ngambu wana ba jare. Na lobi hein. Ba bien respect accord. Ba bien c'est le Mozambique kate. Accord respect accord pour accord lisolo accord hein. Na ipso vérité. Lisolo accord ici comme na suka. Oh. Bon accord banda bandi ko appliquer on yo continuera l'accord mais ba même ndeko wana moi convocation encore électorale ba même ndeko wana bazalaki ko lobake ba osala transition sans Kabila ba okota makambo ya élection te wala bi osepeli ndenge ba lobaki mais lelo batu oyo ba respect accord ba komo ba pesa da wala batu mo ba élection Tibala na seni ba kosalisa banani kaka bangote Maintenant, j'ai salué aussi de monsieur comme ndeko désert moko ya ba journaliste engagé muta na combat wana ya ba journaliste engagé lelo azo samba dossier dans la justice na bité so ko ba liloba moko pour la succès émission en tant que on va que journaliste d'abord il faut l'expliquer na en tout cas likambo ya ndeko désert na landi détail mingi te na koki kozala na isengote que muto azala na esika pasi ponga moko pe na ga muto na likina nzela ya baboloko na bitumba beta yo ba machine kasi nakoki mpe kaka koprofite kopesa conseil na oyo ekomi ndeko Eliezer mpo bandeko mosusu mpe bazali kokontinue kosala journalisme engagé yango journalisme engagé elingi koloba te okomi nzambe nayokaka mpe batitre mwana kolo lopango mwana boye meme mwana kolo lopango mpe azalaka na balimite mwana kolo lopango akokotela balocataire te na chambre quand il veut mwana kolo lopango akokata mai yere alingi te mwana ko lopango ako bloquer lopango na midi ta lobi ba locataire botika libana muto akota te na ofongola ka lobi donc mwana ko lopango pa azana moi élégance mo esengela zala na yango le journalisme engagé zali ko porter parole ya population ko porter parole la population zo pesa na mutu te lingisa abanda ko calomnier bandeko mususu abanda ko diffamer sur bandeko mususu ngai moko nazalaki pe victime ya ba calomnie ya ba diffamation ya ndeko Eliezer na tinda pe ekipo yanga bakende pai na yepo na babungisa mambwana alobi non il faut bafuta mbongo naza na posa te nalobake makambo yango eza lokwa ndenge moko na yango ikasanji mais na pesi kaka conseil souhait ezali ndeko Eliezer soki akozala libre selon la loi azala libre pour continuer mosala na ye apparemment peuple alingaka mosala na ye pe mingi Maintenant, les gens qui ont été Bakou, Yakolanda Bisoto, Solo, Italie, Masolo, Yamboka, Babi Balokou, na double casquette, conseiller Premier ministre, journaliste engagé, combattant, na poto, combattant, na poto, Babi Balokou, na Pessi, combattant, Premier ministre, après ça conseil pour Namboka. Maintenant, les gens qui ont Souka, tout le monde a vu l'émission Moussou, on a invité Moussou pour Masolo Congo, TV Zongi Lengi, Masolo Mboka Bolingangwana, merci beaucoup.